babina sali po mulinga news tala après koyamba ye moko mama présidente oyo babengi mami Frebox awa na Mbanza Ngungu ne ezalaki somo penza bana ya Mbanza Ngungu basepelaki na mama na bango e komite oyo ya ye moko mama Steffi Bondo Mabiala penza mwana ya Mbanza Ngungu oyo balobi motolu ya Mbanza Ngungu ye wana mama Steffi Bondo Mabiala toujours na Mbanza Ngungu vraiment mama Steffi Bondo Mabiala vraiment ba coordonnatrice pe ba cordon nyonso bazalaki wana pauvre na koyoka lisusu mama na bango Steffi Bondo Mabiala penza yende mwana ya Mbanza Ngungu pe oyo balobi motolu ya Mbanza Ngungu Steffi Bondo Mabiala pe mwana ya Mbanza Ngungu alobi boye na micro ya Lingala News koloba mbisi eza teke lelo na ye na pesi yo 5000 na kena ngai olie na yo esili mais biso tozoko apprendre bino eloko oyo eko changer eloko oyo eko développer mboka na biso eloko oyo eko développer province na biso oyebi te so makambo wana esimbi kimotema mabe wana mapamba ekozala sute boyebi yo ozomona mwa mbongo na yo oyo bapesi yo neti mama bapesi yo mwa 20 000 mwa 1000 oyo mama bapesi yo mwa boye banana batongaka baoyo batongaka baoyo batomaka baoyo batekaka oyo basalaka babilanga agriculture bino oza na groupe okaika makambo olobi alibosala bagroupe bana batekaka oyo nyonso atekaka asali groupe na ye ya 50 mama 50 mama 50 mama président Luza azali honorable Telema Luza Telema moi bamama mibale wana mpe baza ya mifida te bato misusu kaka oyo basali ya bango bagroupe bazwi bambongo me naye mifida azwa mbongo donc bomona eloko oyo pamba te eza kaka na Congo te eza Afrique mobima bamama africain nyonso bakoma kosala bamakambo oyo biso na Congo nde ekoti retard me bamisusu mpe bayebaki na bango ava me mwa bafongolela bato yango nga na poni na nga kaka awa soki bazalaki na honorable provincial na biso nalobi na ya ko bilili oyo bato na biso ya likolo bamona asali lider nyonso akokisi 50 mama na ye Fadi peut tu connais déjà au sali liste nyonso au petit pas abonné otinda pour na tipo ba c'est la base de données peu quota déjà de bande d'information bon mon lobby ba yé bon ya notre groupe maman Fabi ya na 50 personnes na haut beaucoup fan ne kuziba ki ba fongola bino ba compte ba pesi bino ba numéro ya compte et puis ba le bay pe ba jeune ezala mwasi ezala mibali bajeune ezala mwasi ezala mibali bajeune ebele basisi baklasse na misala eza te sikoyo ndenge eza bongo bazopesa bato misala bakosala baformation awa tokoya bakopesa baformation epa bajeune oyo baza serie honorable Luza yo oyebi jeune oyo bapesa ete bapesa ete so bazwi formation esili yo jeune bazwi bapesi yo mbongo ozwi garantie batie babiloko nyonso na kati ya bureau batie cash express bazwi fond bapesi yo alokomi kofuta bato okomi moto aye koretire kofuti moto aza boye na bamboka oyo mosika banke eza te yo jeune ya mifida tokei tokofuta bato oyo baza na kati ya mifida bajeune
boyoka ndenge ezali basala bajete soki Kongo bandimi ya minute bango baningi kaka kote kuna mpo bayebani sikoyo ngai na koti ya masolo yango naye sikoyo awa mpo masolo yango etombwa esengo wana bana nyonso ya Grand Kanda dia Kizinga basepela na Asbel oyo babengi Milfida oyo elakisi vraiment mouvement international des femmes dynamique d'Afrique oyo ekumamaka epai ya ye moko mama présidente oyo babengi Mami Frebox na koyoka maloba wana nyonso bakordon na bacoordonnatrice basepelaki penza na maloba oyo ye moko mama présidente Mami Frebox alobaki na événement oyo ezalaki bango nyonso penza mbanza ngungu ekuyaki penza awa epai ya ye moko mama oyo babengi mama Estefi Bondo penza ezalaki danger awa eloko nde eloko oyo mama Fundu alobaka penza eloko yango ne Lingala News elobi ezalaka nde boye eloko nde eloko akati ya Grand Kanda dia Kizinga vraiment mama Stefi Bondo Mabiala penza yozali vraiment mwana ya mbanza ngungu ya solo ezalaka nde boye azali kolakisa lokumu ya mbanza ngungu awa na kati penza ya Congo Central ezalaka batata bamama bayaya baleki bandeko na mbote na biso ya liboso napesi na merci na Mifida oyo epesi ngai opportunité lelo oyo bafuteli nga caution olobi nazala molobeli na kati ya Congo Central Mifida tobidona na mabongo nano nazalaki na mbongo te le Mifida epai tozali branchement ekoti balobi papa biso mozwi en charge ezesengo te napesi merci mingi na mama Stefi Bondo Mabiala mama na biso po ete yende nsongi ya nzila alakisi biso nzela toza toujours na compte ya idéologie ya mokonzi ya mboka aza na besoin bilenge basi pe mibali ya makasi po to soutenir vision ya mokonzi ya mbo aza na besoin ya développement ata bakale me biso bilenge toye tolobi totelemi tokobuka bakale wana ute to soutenir ye aza to même deuxième mandat biso tokotela masolo pour que tout ça la musala ou esengeli que peuple se retrouver a problème est belé mais ya motuya ezali oyo mama Mami Frebox alobaki lobby yango ni ya motuya parce que ameni eloko ya développement kati na biso mama lobby to mona ngo ba jeter ezema moyaso yo jeune mama to tata sala groupe na yo ya 50 personnes balobi cordon ye wana zawana sala groupe na yo ya 50 personnes babina sali pour ngani tanga masolo boucle